Tomeka naino kotala ndenge bamama wana na bapapa wana bakamati mokano ya kochanger basolar mosusu. Boyebi bango, bakisi yango. Soko asali awa na mosala ya bonganga un an, mbula mobimba, ayebi epai bar ezalaka. Lokuta? Nazali koenregistrer baassociation mwa nanga. Nzambe asali ngai boye. Or namoni, nayebi te, alingi osala te, peut-être alingi nde mbongo, peut-être nde eloko boye. A ye wana nazali kozwa ngongo oyo nyonso, moto, mwasi, mobali, mwana o mokolo oyo azali na likambo contre nganga Nzambe, boîte yango wana. Bomoni nzete kuna, boîte oyo ya oyo tobakaki but tosalaki yango, ezalaki ya batiaka kaka mikanda ya kofunda banganga Nzambe. But ezalaki mosala oyo toza kosala ezali mosala ya Nzambe, mais baoyo bazali kosala bazali bato ya mokili. Mwa baimperfection soko ezali, oyo nyonso mondimi oyo akoti na lopango azali na idée ya ekoka kozala contribution na ye mpo ya amélioration ya baservice nyonso tokosalela bino awa mpo ya guérison na bino. Ozwi idée wana, moyen ya kokoma epai ya Papa Ebale moko ezali te, tokomona na nganga Nzambe oyo azali responsable na commission ya yango ya suggestion te. Kotia mikanda na bino kuna, bakofungola yango mokolo oyo bango moko bakomisaki mpo ya kotanga mikanda nyonso, kotala basuggestion. Mais puisque bozali kocontinuer, basusu ezali fondé, basusu peut-être ezali fondé te, kofunda banganga Nzambe mingi to kocritiquer bango, komela Ebale Mbongo contre nganga Nzambe oyo omoni, ezala nganga Nzambe ya mwasi to ya mobali, ezala baverbalisant to bana oyo basalisaka biso awa d'une manière permanente na misala nyonso ezali awa. Soko olingi, koma mokanda na yo, tia yango na mwa kete wana tobaki na likolo kuna. Bomoni yango? Koma nkombo na yo, koma adresse na yo, parce que nakobenga yo. C'est-à-dire soki olingi namona yo noki, fundaka nganga Nzambe noki mpo nakobenga yo. Oyo moto azwaka moyen ya koyepa na ngai te, funda nganga Nzambe, koma nkombo na yo, adresse na yo, bongo ngai nakobenga yo. Mais fundaka ye ya solo mpo azali nganga ya Nzambe. Soki okoseli ye lokuta, puissance ya Nzambe ezalaka na nzoto na ye esiliki, okende kobete yo lokola basoda oyo ya nganga Nzambe etimanga te, mais ekoagir quand même na ndenge ya Nzambe. Toyokani nango. Nasengi kimia ezala mingi na mitema na bino, moboto ezala mingi mpo esengo etonda wana na baoyo bamipesi mobimba mpo ya kosalela. Bamama wana na bapapa wana bazali na basi to bazali na mibali, na bana, na misala to na nini, bango wana bamipesi mpo ya kosala. Yo naino oza koréfléchir, ozali kosala remise reprise yo na bureau na yo mosusu. Lokuta? Bato batunaka ngai, mais ngai na mwasi wana ya ngai ya misato toswani te. D'ailleurs na kati ya basi na ngai, namoni nde ye aleki kotosa mingi. Bon, Papa Ebale Mbongi, vraiment bon ya kokoma mondimi to na batikama na mpona boya basi wana esali ngai nini? Yo nani oza komituna boye? Ye akamati décision, bato termine na kosalela Nzambe. Zala na ye na mwa respect, ata soko omoni te akoki te, epesa ye respect wana mingi. Awa bozali kotosa banganga Nzambe te, oyebaka ye azalaka sentinelle epai ya Nzambe. Naloba yango, badiplôme na yo nyonso ezali kocompter te soko yo oyebi eza. Batondi kuna, bazotelema na moto oyo ya boloko oyo nano moto oyo ya lifelo bakoti te, bazotelema. Badiplôme ebele eza, bazotala diplôme na yo te, ema ndenge kosalela ye. Soki mingi bazali awa, bazali badocteur en ceci, badocteur en cela, balicencié en ceci, mais na kati na bango basentinelle ya basociété bazali kaka. Lokuta? Bazali kuna epai ya banganga Nzambe. Titre na yo académique. Ba grade na yo na mosala ezali te. Kombo na yo nganga Nzambe. Botosa bango lokola ndenge ozotosa oyo azali na miso na yo moto monene. Tosana oyo omonaka na miso na yo moto moke, kaka na mpo te akomi nganga Nzambe. Toyokani na nakanisi soko tosali yango, namoni te oyo Nzambe aza koluka mpo ya bana Zaire banso bakoma bamoto Nzambe ekolonga soko. Mais soko kaka moto aza ko sentir ah, ye kuna tiens ye ah, ekolonga te. Basalaki ba témoignage nyonso, ebandaki na mama oyo mobali na ye azali kosilikela ye, koboya ye awa parce que balemboki azali masisi mingi. Bakanisi nakendeki na Inde, mpo balobi ntina ya magie nyonso ezalaka na Inde. Bokende na affaire étrangère, nazalaka ambassadeur, nazalaka ambassadeur. Kende na affaire étrangère, tuna bapese yo passeport na ngai, ezali kuna na passeport na ngai, okozwa cachet ya ngai. Nakendeki na Inde, ngai nakei, nakoti na continent ya Asie, kaka Asie bayebi ngai. Naza korépéter, Asie bayebi ngai kaka na Israel. Boyoki yango? Inde namoni, Japon namoni, Chine namoni, bapays nyonso wana bamoni ngai. Nayebi yango te. Soko moto moko apesaki ngai magie, c'est-à-dire apesaki kaka ngai te, apesaki na bato mosusu. Omoni bato mosusu wana baza kosala lokola ngai. Soko ezalaki magie, mpo nini ye Indien wana, po nyonso eki na Inde, Indien wana ye asala lokola ngai te? Oyebisa ngai nkombo Indien anga apesaki ngai, mpe bomona ndenge na kodétruire puissance na ye tout de suite na nzoto kaka ya mokili moko. Nkombo na ye nani, Indien oyo apesaki nga magie? Boyebi nkombo na ye nani? Parce que azali te, ye mpe kokota te, bozali bana Nzambe bandimi. Donc oyo wana nyonso makambo ya lokuta. Donc moto atindi ezali koloba na ye azali condamné mpo ya plan na 100%. Et d'autre part, yebisaki puisque moto nyonso alingi magie, alingi te bongo sango ngai naki okamata magie oyo ebale mbongi ezali mabe. Bokoki koloba kaka ata bongo te. Bosala ata koswana te, kobunda te. Mpono ngai mama mosusu alobaki awa, ntango mwana mwasi wana azoloba soko papa ebale moko apekisaka kobunda te, me nabeteki kaka na miso ya yana te te. Koswana te, kobunda te, pese ye baréponse moko oyo ekoki ya ye ridicule, de manière que yo otonda kaka nguya na yo. Soki oswani mpe obundi na ye, nguya na yo ekosila. Kosala yango te, mpo bango nyonso bakoya kaka. Boyoki te na papa Diangenda alobi te na mbula oyo ya 1984 mangomba ekozala lisusu te? Boyokaki yango te? Na bango mpe bayebi yango, kasi bakoya mokolo nini? Tokumisa Nzambe. Boyoki papa ye moko awuti koloba mpo banganga ya kisi, bamagicien bazali kozwa bato, bazali kokende mpa na bango mpo na kokumisa mpe kozwa biloko na bango. Mais mpo na yoka bana bongo azali koyemba na Nzambe na nkombo na biso banso bandimi. Nzambe yo mpe okokabela biso mwana wa yo Yesu na likolo, banzelu na basantu bazali koyemba na nkombo ya Nzambe, biso mpe tokoyemba aleluya. Liboso na kokumisa Nzambe na ye, Nzambe oyo akomisa botumbu. Ya mokolo na mokolo. Limbisa mabe ma biso, lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengenya te, mpe bikisa biso na mabe. Amen. Maria losako tondi gracia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yesu mwana. Maria mwana Nzambe, sambela mpo na biso basumuki, sikawa mpo na ntango ya biso. Maria, losako tondi gracia, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, Mama wa Nzambe, sambela mpo na biso basumuki, sikawa mpo ntango ya liwa na biso. Amen. Maria, losako tondi gracia, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, Mama wa Nzambe, sambela mpo na biso basumuki, sikawa mpo ntango ya liwa na biso. Amen. Nkembo na Tata mpe na Mwana mpe na Elimo Santu. Lokola ezalaki bo ebandeli, mpe sika, mpe na bileko binso seko. Amen. Louez le Seigneur, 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 Seigneur. Louez le Seigneur, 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 Seigneur. Louez le Seigneur, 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 Seigneur. Nkolo Nzambe Mozalisi, Papa mokeli wa binso, mokolo mosantu, ngonga ya kokumisa yo. Papa, biso bana ba yo banso toyi awa lelo mpo ya kopesa yo lokumu, kotondo yo botondi na manso yo Nkolo osalelaki biso, maye manso osili kobongisa mpo ya mikolo mikoya mpo ya biso bana ba yo basantu. Tata Mozalisi, uta mokolo mwa lomingo moleki tii mokolo mwa lelo, oyebi maye manso masepelisaki yo te, na maye tolobaki, maye tokanisaki to maye tokelaki, manso wana masepelisi yo te. Nzambe, yo Mokonzi wa ngolu, yo Nzambe wa bolimbisi, limbisaka biso mpo ya maye manso masepelisaki yo te. Nzambe, limbisa bana ba yo mpo ya mosala moye ngai Ebale Mboge nayi kosalela yo. Soko ngolu ya yo elongwi pene na biso, biso tokobika te. Papa, oyebi mikakatano ndenge na ndenge milekeli biso na mikolo miye nsambo mileki. Tosengi yo mpo ya mikolo mikoya, yo otondisa biso na kimia, otondisa biso na esengo, otondisa biso na bolingo nyonso mpo te nkombo na yo ekumisa. Papa, nazali kosenga mpo ya baye banso bazali awa mpe na baye banso bazali awa te, baye babiangemi bana ba yo Nzambe. Bamona ebale mbonge to bamoni ye naino te, bayoka ngai to bayoki ngai naino te. Nzambe, oyebi bango, bana ba yo ba solo, baye osilaki kokoma elembo ya yo mpo te bango babikisama. Baike bazali lelo o nzela ya Satana. Basusu basili koyoka mongongo mwa yo, Nzambe, mpo bayoki bateyi ba yo, Nkolo, kasi bazali kotia mwa ntembe. Nzambe, yokela banso bana ngolu, yokela bango ngolu mpo te bakoka koya, bakota o ntei ya lopango la yo, Nzambe, bayoka mateya mpe babika. Mpo ya baye banso basili kokota awa, Papa, oyebi mikakatano mya bana ba yo banso. Moko te akoki kokota o lopango loye soko yo Nzambe otindi ye te. Oyebi oyo moto na moto azali kosenga epai na yo. Papa, sopa nguya ya yo o ngonga eye. Tondisa bana ba yo na makabo ndenge na ndenge oyo bazali kosenga. Nguya ya yo esantu ebatela bango, ebundela bango bitumba binso bya molongi, mpo te ngai Ebale Mbonge nakoka kosalela yo Nzambe. Nkolo Nzambe wa bokasi bonso, Papa Mozalisi wa biso. Bana bazali komituna, Mokolo nini yo Nzambe okoyokela bango ngolu? Yokelaka bango ngolu mpo Satana aleki makasi. Kabelaka bango oyo nyonso bazali koluka, oyo Satana azali kobebisa. Tondisaka bana ba yo na bwanya mpe na mayele mpo te Tondisa bango na yango mpo te bango bakoka kolanda te yo Nkolo, kasi balanda monoki te. Tata Nzambe wa bokasi bonso, Nkolo Mozalisi wa biso. Papa, sanza eye ezali ebe mpo ya bana ba yo, banganga ba yo Nzambe. Mpona abiangemi Satana. Oboyi natanga ye kasi papa nkombo na ye wana. Ye azali koluka kobenda mindondo ntei ya lisanga ya bana ba Nzambe. Alingi ko tourmenter banganga ba yo Nzambe. Alingi konyokolo bana ba yo basantu. Ye azali kobundisa bandimi ba yo ba Nzambe, bana ba Nkolo, baye banso yo Nzambe osalaki te bandima yo. Bazali konyokoma na ye. Na ye nani Satan. Papa, salaka nini nyonso mpo te ye atika bana ba yo kimia. Longolaka ye pene na biso. Biso bandeko, banganga ba yo Nzambe, basantu, bana ba Nkolo Nzambe. Papa, yo ozali mobali, mbala mosusu oboyaka koyokela biso se lokola bapapa ba biso ba mosuni basantu, kasi oyebisaki ngai Mpe natunaka yo, mpe napesaka epai ya mama. Mama nde yo ngondo wa Mosantu Maria. Mama nde yo mama wa Yezu, mama wa biso. Mama nde yo oyo Papa atondisi na gracia nyonso. Nde yo oyo ozwi bokonzi bwa basantu banso. Ngondo, yaka pene na bana ba yo. Tondisa biso na gracia nyonso oyo tozali kosala, mpo te tozwa maye manso mama apesaki bana ba ye. Mbondo, soko nakoki kosenga yo moko moko, ntango ekozala te, mpo mazali mayike ya koloba na yo mama. Kasi tala bana ba yo basi, baye bazali komona mpasi, baye bazali konyokwama mpe kofingama. Zambi bazali kobota te. Mama yo ozalaki mwasi na mosuni, ozali mwasi na lola epai ya Nzambe. Yo ozali na nsoni nyonso ya basi, mpo oyebi te yo ozali lokola bango. Longolaka bana ba yo nsoni, nsoni eye bandoki basili kotia bango. Babotoli bango mabota, bakangisi yango, bakomi mpe koseka bango lisusu. Basusu baboti ya basi to baboti ya mibali basili kobebisa mabota ma bana ba bango mpe bazali koseka bango lisusu. Mama, soko yo osopeli bana ba yo basi gracia, soko yo oyokeli bango ngolu mpe osengi epai ya Papa, yo okoya na basantu banso baye bazali kuna, yo okoya na baange banso baye ozali kobatela kuna, baya kokota o mabumu ma bamama ba bango, babotama mpo te ngai nazala bana ba yo. Mama, oyebi, bakosala na ngai mosala na ntembe ata. Moto mama mosantu, bana ba yo basi basusu bazangi mabala, bazali kotelengana, bayebi ndenge ya kosala te. Mokolo moye mwa lomingo, ngonga eye tozali kokumisa Nzambe mpe kobelela epai ya yo mama, tika yango ezala date moko oyo bana ba yo banso baye bazangi mabala bakoki koloba te uta se mokolo mona. Moye papa Ebale Bongi asengeki epai ya mama Ngondo wa biso. Mama akabeli ngai mobali mpe ngai nazwi libolo. Ngondo asalaka te bana ba yo bazua mabala, bazua mabota. Soko bazui mabala, esengeli bazua ndako, balia mpe babikisa mabota ma bango. Bana ba yo baike baye bazali awa bazali mibali, batindi mikanda bipai na bipai mpo ya koluka misala bazali kozwa te. Mama wa ebale mbonge mpe wa wana banso baza. Lekaka bipai binso oyo bana ba yo ba lopango losantu bakei kotika mikanda mya bango. Sopa gracia bipai bina binso, sopela mpe baye bazali koluka misala gracia inso, mpo te bakoka kozwa esika oyo bakoki kozwa lifuta ya koleisa mabota ma bango. Bana ba yo bayike batondi na makono ndenge na ndenge yango. Makono mana masili te bipai binso bango balekaki bazwaki lifuta. Baye awa mpo bayoki papa azali awa, yo mama ozali awa. Ngondo asopelaka bango grâce na ye. Sopela baye banso bazali na makono kati na yo. Babiki. Bakumisa Nzambe, bakumisa yo mama. Na ndenge ozali mama wa. Yebisa mpe ndeko wa biso baye banso tozali kosenga na papa mpe kosenga na ye. Ya Yesu Kristo ndeko wa biso, mwana wa papa wa makila. Yo ozali yaya wa ya ngai ya balemo, ozali ndeko wa bana banso ba Nzambe. Oyebi mikakatano nyonso ya bandeko na yo. Etumba obundaki osilisi te, ngai nayi kobunda yango elongo na bandeko ba yo bana ba Nzambe banso. Banganga ba Nzambe bandimi kozala pene na ngai mpo ya kobunda na moloko Satana. Yezu, yo olongaki, olongaki ye, kasi osilisaki etumba. Liboso ya yo oya, ngai nazali kobunda na mokili. Yezu, lobaka na Papa akabela ngai nyonso oyo nazali kosenga, nyonso nazali kosenga mpo ya ngai, mpo ya banganga Nzambe, ya basantu banso mpe ya bandimi banso, mpo te biso tozala makasi tokoka kolonga etumba ya Satana, mpo te biso totikala bandeko ba yo. Mokolo moye biso tokoya pene na yo, tozala elongo, tokumisa mpe tosanzola nkombo ya yo. Mosungi, Mobateli, Molimo Mosantu, Mobundi ya bitumba, yaka na nguya ya yo nyonso. Yaka kobatela biso. Yaka kopesa biso nguya mpe mayele. Yaka kososolisa biso nyonso oyo toyebi. Molimo Mosantu, yo na basantu na ba ange nyonso mpe bakoko malamu na yo. Bolakisa mokili mobimba na ndoto te Papa Nzambe asili koya o ekolo ya Zaire. Avandi o nzoto ya ekelamo ya ye ebale bongo.